tundu mingi bangoni to tubaza batu moko bangoni to tubaza sima mindele donc biso to talaga bango vraiment mingi mingi te po bangoni bazo bo mamboka o en commençant par batu ya katoliki wana et toki na ba o wana yo tengi ba kombo wana donc bangoni bazo bo mamboka o donc mboka o lelo lobi po telema ezaka bana infumu gimba bango bazali 4 ba descendant de baza 4 bazali Mahomet azali Bouddha azali Jésus azali pe kimbango azali. Pourquoi Jésus atinda lisusu mutinda mine atinda kimbango pour bailli politique au moni bazo bunda ba muta Fayulu muta Tshisekedi muta Kabila bango nyoso to wana bailli makamba zo sala te po kinkulu ezate batambela kana na Philadelphie batambela ka Jésus Christ donc cela veut dire bazo ba makamba zo sala te tant tout bango ya kilibosu na bango nyoso to bona Jésus akufi kutu na bomwana mwana muke po kimbango akufi na age na yona te bona age wana de kutala kaka mutu abota mini na kati ya nini ya ya ba memet ndik balaki sa film na ngwa ya ba memet do il fallait mutema pe ezala pe mais comment on a comment on camme en butazoué bah congolais autour naé un combo na onani a vu bizarre comment on a édadi on a camoué nous ne sommes pas des blancs tout ça va miner l'été quand même bizarre tout ça va congolais tout ça va africain tout ça na ba combo ba kulu na bizarre ba régner na on va saler la Congo donc bizarre ba combo ya ba machoa ba muta machoa tout ça na combo ba mama qui me invite zoué matoko zakarlaï Washington moi dans la terre Zoé, tu l'as la vie. Mon kiné sala. Au tiaba mona, namouriema, kalati. Merci. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Mbote mingi bande ko balandi émission oya eko di parcours ngai zoe matoko na présenta ka pona bino na mobange ya site TOLOBELAVIE na ebike bokota bos abonné belé poke bolanda TOLOBELAVIE parce que meilleur site ya diaspora oya la sarabino ben formation ya kitoko surtout pour na makamba mboke za kaka TOLOBELAVIE bo s'abonner mingi na TOLOBELAVIE et puis bo partager toujours ba émission na biso pour na ko panza sango na mboka pour na ko panza sango partout dans le monde parce que Congo est bien ti Congo zo sengande ko lobaka boye parce que mutunio so azunga et surtout on tozo kutana na ba mbuta ba o ba ebi kinkulu ne tozo la musale sous conscience ya batu tozo ko eveli sous conscience ya peuple congolais na pesi mbote na Washington le grand pays 4 fois prêtre de lambe loba mon ami Nick pourquoi pas papi Gento TOLOBELAVIE mon président que je salue ouais mama Congo erga la bénédiction divine et pourquoi pas na ja reste en Congo reste en Congo ja obotao bambote nao yangwana voilà tout ça na bandeko awa bambuta na ko banda na mbuta chibamba na ko pese na mbote avant que tout démarre le solo mbote mbuta matundo mingi mbuta zoe biso zong se bino matundo boni santé mais santé zana yengi biso za yengi na biso na ngula fu mgimba ngu yengi zali matundo mingi matundo to sa pena mbuta bompuku matundo mingi mbuta zoe matundo mingi mbuta zoe to sa boni santé mbuta na yengi nyoso tu ya fu mgimba ngu matundo yengi zana ngu Matondo na bosani tena sima kamera Regen R6 papa 600 cameraman wa leki bango nyoso na bonzambe bendenge toujours na lubaka parce que avandisa pe kinkulu na ne kaka ya fumu kimbangu mbuta chibamba tozomona ba realité ezoleka na mboka na biso bino boza bato bo pesa ka message na loyembo et puis na spiritualité boza vraiment na domaine wana tozela ki gouvernement peut-être makambo ko simba tant gouvernement ekobima esimbite. Est-ce que bakoko na biso bazo sepelate na réalité ezo leka na Congo to ndeni? Matundo mingi mbuta zoe to te ko beta masolo mbala ya sima na ba collègue na bino ba robino mo bobinga na ba nani je sais pas tout ça la mission mo dernièrement na na symbole ki makambo yo mboka na biso Congo oyo soki bomoni vraiment makambo zo tambola bien te eza juste pour baindo quand on parle de Kinkulu, on voit directement que c'est la race spiritualité. Spiritualité, cela veut dire que tout directement Kimbangu, tout le monde a Kimpanvita, tout le monde a Mbuta Machua, tout le monde a Mbuta Mpadi, Mfumu Mpadi. C'est important pour nous faire un peu de temps pour que Congo ait le Congo. Mais les Congolais, tout le monde a un peu c'est pourquoi tout le monde a tout le monde a un problème par-ci par-là. Parce que tout le monde a vraiment Kinkulu.
te. Donc na kosenga mingi na ba indo nyonso bazana biteni ya mokili mobimba. Ba yé ba vraiment kozongi na kinkulu na bango ndenge mawa senga kana mabutu ke. Non yé bisaba na mboka retour à l'authenticité mutachi bamba pa afengi na bino nyoto tu bozana na biteni nyoto tu ya mokili mobimba bozongi la kinkulu na bino donc tout ça la retour à l'authenticité ne buto romona pour les petits romona yenge ya mboka sans quoi toba nous retourner quand tout ça toujours dans les pétrins donc mon bon mon boulot mais en temps où tout moni baba mikoleli ki mokonza mboka abande ko kamba biso alongwa ki Joseph Kabila abande ki kokende kuna na nzela ya bakoko kuna na nkamba est-ce que bakoko vraiment to fumuki mbangu bawe ko yoka mawa ya Kongo te poki makambo echange matuno mingi mbuta Kabila avaka une partie na Ginkulu une partie pe moni abwa kina yango na mipanzi ya bamindele yango moni aza toujours embrier pour ceux qui vraiment fait la ki Ginkulu na ndenge ya solo a nde to mona ki basali mona ba kimbangiste ba soutena kai matuno mingi basali ba somi ku tumpepo moko o to na mona na aéroport na biso wana ba tiamo na kombo ya kimpa vita ngai mko na mona ka yango na vanda kana ndagu ngala bi mais oui ba ndo bako mikozongi la bokoko na bango mais apparemment kolandela makambo bango bazo sala fiki bazo tchaba kombo ya bankulu wana comme stati moko boye oh ba bankulu ya bako sala ka stati te bazaba to basala ka tong bango bazo sala yo sala ki biso peto fonctionner tant ke bango bazo sala te donc bango po basala biso foto reconnaître bango donc tant biso to reconnaître bango bango pe ba reconnaître biso ba pesi biso ba force bazo ngi se biso vibration eza auto benga ka positif alors tant bango biso to reconnaître bango te na limite ke biso peto ko sala to zaka loi ba robo moko boye donc Tu fais des comptes, tu retournes à la boule, tu retournes à la boule. Tu retournes à analyse boule. Pardon, analyse na yo. Tant que tu as un loyembo, tu as un bimisa, loyembo et un bimawana. Est-ce que la spiritualité est vraiment et que ça, que tu as un peu de temps, mais que tu peux changer, ça, ma kambonde qui coule le lobby? Maintenant, nous avons un zoé, tu as un peu de temps, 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 moka biso ne bakolo Kongo na biso donc biso ne mtoto kosala tout pour que Kongo bonga donc to sali bango musique moko oyo sugi nzambe ya mfumuki mbangu akoyoka akolela na biso na ndimite ke tokoma na suka ya sanza oyo troza deja na misala na maboko ekopesa biso accès ya tous les karasiko na ba RTNC comme on a ba mamile là comme on a les autres journalistes wana ou ba travara na biso na local pour que to mekapi un peu ko mobiliser ba ebazana Kinshasa ba ebazana Lubumbashi bazana pour bénéficier tout ça en abino et belé ba une belé ba soir occasion vraiment retard la route alors toi n'est que luka un moyen oyo tokoki ko ba no kota facilement pour que awana ki chasse et puis Congo mobimba ba zo moyen ya ko capter biso facilement donc musique ezo ya d'ici là l'intention ya ndila sabunda ki bitumba na ye o kimbangwa pesa ki tout ça na ye bitumba ka moko tout ki na ngonenge mfumu kimbangwa proclamer kaka programme na ye donc d'ici fin du mois tout dans la piste na biso déjà na maboko to rozanga bino ensemble ce que zali na biki bino boza ba tout si bo fan siki nkulu bo rozanga te to rozanga sa ko benga bino te pour que tout savourer musique wan ensemble avant que écoute na ba plateforme menyo surtout ya mokini to zong se bino matondo mbuta zoe matondo mingi merci na zo mona bongo ba to baza ko tala émission o nde na zo senga mingi kaka bo s'abonner bo hésiter te ko consulter biso sur Google tout le bela vie officiel o beti kuna ndo ko mona be émission ya makasi kaka ndebo mesana kulanda toujours tuzae pa ya mbuta bompuku eloko nini zo singa vraiment que politique ya mboka na biso ezo stabilité nango ya makasi na spiritualité ou soit na normal et tant que yo analyste ya spiritualité ozawana et puis oza mopanzisango na loyembo olobi nini matono mingi mbuta zoe pona mboka na biso ezonga vuma ndenge za lakitango ya bokoko to koyeba nanu eloko liboso oto kosenga na bolingo ezala na peuple congolais alinga muninga na congolais bolingo ndi ya liboso nde oyo kosenga te mwana mboka azonga vuma na kutim naye a part ça te toyeba nanu kimbangu papa na biso aza mfumu aza descendant ya baindo do azali mutu moko oyu alongola kibiso na pasi na bumbu yaza ne songa nzila yende mola kisinzela do soki to yebiete ça veut dire mbuta zoe yenge zate meza na batu ba yebi fumu kimbangu malamu ba ope bazaba to ba bimeli pe na ba fami wana et surtout to mona ki mikolo ba mbule otay koleka ex president na biso Joseph Kabila Kabange abande ko kende mingi nzela wana
mukunza mboka tangwa yeba kinzela na menini kake sala yake no mwobunga mukiza matundo mingi mbuta zoe mukonzi wana oyo ye akenda kina nzela wana bon na ebiti pona kimbangu donc ba akaboleni mina biteni ebele msusu baza ko salele ya ndinga ba ventir to zo mona batu msusu baza ko tanga kimbangu na munoko na ime na kati ya mutema kimbangu azati donc kimbangu oyo kimbangu véritable kimbangu zano na bolingo mukonzi wana ifalia zano na bolingo ya peuple congolais na ye de soga zaki na bolingo mais ifalia ak avant na kenano na epai nani na oyo nini na kamba kuna ifalia na bolingo na isale manano peuple congolais baza ko souffrir talanda nu mbuta zoe courant soko moni na bamboka na biso kureza pasi hein atanete na ba quartier banjili wana toti ba pantili ba matete do ba communique presque belé kureza pasi même baza koza baza na droite ba foot ça sousu ba baza konyo kwa ma baza ko ba foot ba sousu nini ni farti esa biete est onza bulingo onza bulingo te metan uyo zo panza sangu na loyembo zo ko yemba ta on soza ko yemba est ce que za sirpi nza kinona kinkulu oyo yebi et puis spiritualité ne ko sala ke loyembo na eyo kama message ekende ba konzi ba yo ka ba sala quelque chose pour na peuple congolais matondo mingi na yenge afumu kimbangu message ona ezema obligé ikokota za kimya na soto matondo toko zongela mbuta chibamba ba katoliki otobengi yasini na bango ya senko wana tumoni bazalaki vraiment contre régime ya Kabila et puis tangu président actuel Félix Tshisekedi azui bokonzi bazalaki vraiment content ngote na côté à l'état qui un homme ya spiritualité bazana raison to bazana tort matondo mingi to landi bino na bokebi vraiment te bolobi bolobi ndene ba catholique o to bengi senko bazalaki ne sengo bazalaka ne sengote ya régime o eleki ya Kabila et to moni pending ba bazolo ba mwana mboka Félix Tshisekedi azui kibokonzi et bazape content na ngote siko na kotala na kati ya kibonko ya spiritualité est-ce que bazana raison to bazana tort matondo mingi bangoni to baza batu moko bangoni to baza sima mindele donc biso to talaka bango vraiment mingi té po bangonde bazo bo mamboka o en commença par bato ya katoliki wana et toki na ba o wana yo tangi ba kombo wana donc bangonde bazo bo mamboka o donc mboka o lelo lobi po telema ezaka bana mfumu kimbangunde soki ba telemisi mutu na bango ba bimile lo ba président ndeti to zobeta masolo ya nsonya ndila fafa botao rasta en Congo donc to sambela na nzambe ya kimbangu lobi ya pesa makasi ya zonga suna mboka oyo pour que congolais to bato to benga ba indo bazo limiemia bazongela bazo isusu yenge o ba zela uta bonkoko bazwa raté na yebi ke na nzela ya ne sonya nzila rafta en Congo fafa botao na yebi ke bakozwa oto bengi bonheur wana don esengo wana ekozonga na nzela na ye donc sans kola na nzela ya mfumu kimbangu donc bosomi ezalité kimya pe kozala raté na kati ya Congo oyo donc tokozala kaka toujours na kobomana na kosala na kala bamabe po to yebi place to utité tozo kende toto kende bitu toye bia wana onte. Me di mwe toye ba nefis ke kote to uti. Me kuma ngala kuma okamu ambuta zoe ba Kongole. Kongole otu na ye kumbu na onani. Azoe bisa okumu na ye dadi. Ngala kamu nous ne sommes pas des blancs. Tout ça va minerité quand même. Bisous tout ça ba Congolais. Tout ça va africain. Tout ça va combo. Ba kulu na bisous ba renyara na ou ba sale la ra Congo. Donc bisous la ra ba combo ya ba machwa. Ba mbuta machwa. Tout ça yana combo ba mama kimpanfita. Ba mbuta chibamba. Tout ça yana na ba combo ya badiatezwa nsabi donc bangonde bazala bafungula o bakofungula cléo bakofungula cadena o munde la boka na mai wana donc bango bazana facilité ya ko palper pe ko récupérer cadena na po fungula ezana maboko na ngomba ko fungula ngo facilement mais à condition que ba imbo ka bayi politique ba bazala convaincu na makambo biso tozolo ba po soki bango bandimi makambo biso tozolo ba te baye ba ki to retournera ka kaboyer donc tozolo ba na bino tozolo bango avec insistance toza déterminé. Tout le monde qui bolani l'animé comme un fou qui m'a monté, besoin de l'inculoté, boybaki, mboka oyo, tokotika la jamais comme on a bonheur dans mboka na biso. Or biso, nous salons biso tout ça la tuébiki, bonheur et comme on en a pour que baye biso tout bota. Ba récupérer les fils qu'à ta droit social ou bako qu'on a biso bako laka pe bako mi bako ko basu gapé mi bango bako ti na fait à ma belé et au biso to benga ki bala en Congo zo bango ba leka kandi ba leka na pe batira droit social te mais biso to ta ko buna
na ba imbo ka pe ba i politique ba meka ko pe sa biso droit social na biso wana o ba koko ba na biso ba koko ka kozwate mais biso na sima ya koloba boye na sima ya ko pendant sango ya kimbangu o soki ba yo ki biso. En tout cas, droit social est un autre rejoint. On a limité comme ça, biso, mibou et belé belé. Donc, tout le monde s'y matoune. Moutouna moro pezali, ne mwandansemi, oebi. Matouno mingi, toebi mbouta mwandansemi. Mbouta mwandansemi, toebi ndenga zali, epu ndenga zalaki, namakambo ele kilaki. Est-ce que mbouta mwandansemi, abunga nzela, to azaka kana kinkulu na e malamu? Matondo mingi kinkulu emona na misu ya batu boyete kinkulu ezaka mingi na motema muta mwana mona mutu ndenge par rapport mambo lekela ki epuna ndenge komi na lelo boye apparaître le susu ya ngotolobi kinkulu emona na misu boyete kinkulu ezaka mingi na motema donc soki moni kinkulu komi ko mona na misu boye yeba ke mfumu kimbangwa salati nzoto donc ba mona ntemi wana auparavant bangunyo soto ba mfumu kusu wana tonda ko mona bangona misu molimo to mona ki vraiment ke oui. Bon, bah, continue à faire mon livre, mais après, toujours, on a vraiment qui, bah, communément, on a un intérêt personnel. Pour moi, on a un fou qui m'a ou à temps pour la bagarre du corps, et pour bisous, on a la bagarre du corps déjà, ou un fou qui m'a ou à tchela, bisous pour tout ça, d'ailleurs, soldat, ma casse, y'a un fou qui m'a ou, dans la tine à temps, moi, en kengé la rangaï, donc, ce qui le lobby au moninga, moutachi bamba le lo na yali, ou un fou qui m'a pété, bisous, bah, jeep, nazu, bah, soldat, mou, pour pas kengé la rangaï, c'est que, namousuni, tous en a soldat, n'a même moli, moto, t'es la rosa. Donc, ce bon, vraiment, vraiment, C'est que tu as un peu dans la vie politique. Tu as un peu dans la vie politique. Tu as un peu dans la vie politique. Tu as kinkulu oya biso poto zana ba lettre oya biso moko vraiment ya ba congolais za kaka ba imboka ba politique ba sangana ba solo la vraiment makambo yango ndenge za la vraiment bitangiselo ezonga na ndenge ya kala soki ba ko la kisarabana mwa ndenge na bango ya ba mindele wana biso to kosenga pe na bango ba la kisarabana pe mwa ndenge na biso ya kibomo yindo ba melanja ka matondo mingi eza très important c'est très important pour na ya ba koko na biso o ba ko ya lobby ata biso to vi change wana ya koyeba et comme lieu a biso wana te mais to vi lisusu chance na kimukolo bo ya koyeba ke et comme lieu na biso wana ezalaka to do senga na gouvernement vraiment ba meka kocha makamo to zolo bango en pratique ba romona ke non nyo se ko tambola na yenge donc pour ba politique o muni bazo ko bunda ba muta Fayulu muta Tshisekedi muta Kabila bango nyo so to wana ba ibi makamo bazo sala te po kinkulu ezate batambela kana na Philadelphie batambela ka Jésus-Christ donc cela veut dire bazo makambazo salati tant que tu as la posa to bundela kamboka donc biso ni surtout photo zalaka na nzambe moko munne to kina robeta babali wana ndi to kina ba competition ba judo wana bango nyoso wana bazalo kwa ba bundela kamboka donc ba olata drapeau ya mboka ba ke ko bundela yango libanda automatiquement soki bango bo nzambe wana eza kati na bango te kimfumu kimbangu ekoti bango na ndoto te ça tu l'es bien ki bako kina ba ko sala kaka ya malamu te po ya parmi bango pe bato pe bazana kinkulu bazana bango na kati matondo mingi soki ba tambola ki 10 ba oyo ya Jésus ba za 9 soki ya mfumu kimbangu azam moko yebaki alati bango mfumu kimbangu alati 9 wana ya Jésus po mfumu kimbangu ayibike bango makamba to sala ba yibite azaka souple ya ko limbisa bango mais soki ba tambola ki 10 na lobi bien je dis bien je répète nabi soki ba tambola ki 10
et que bango neuf ba mi neuf o baza ba sambela ka Jésus Christ ndenge bango ba benga ka wana mais to binisika ka moko ya mfumu kimbangu ce qui m'a bezali moko ya mfumu kimbangu wana akobisa neuf wana ba za Jésus Christ pour Jésus Christ avant nzambe na bisoté mais mo kimbangu azala ka mokitani ya Jésus Christ ndenge toyoka selon ba kimbangiste donc yende Jésus Christ atinda tango zo ko sambela fumu kimbangu ezape mabete ko sambela Jésus Christ matondo mingi Jésus Christ ce qui totali bien o to landeli kinkulu na biso o mona ba kumba ba Jésus existate to zana ba kumba ba manwaku to zana ba mambweni to zana ba kimbangu to zana ba chibamba ndongo ki to zobenga na wana donc ba Christ wana eza makamu ya batu moko boyi donc ba yaka na ideologie na bango jite ba torturer ba kokobar na biso donc to benga ba koko na biso ba beta ba ngon fimbu ba kotsa bango mayele na bango wana ya kindoki wana na makasi donc ba koko bazara na choate donc ils étaient obligés bandi makaka pour que bazo moi souffle ya revivre alors biso na moment où génération yoyo bango bazana tan ya kotsa biso sous singate ou ya kotsa kimi question na ngai na lobi na kimbangu toyebi balobake fumu kimbangu za mukitani ya Jésus Christ tan Jésus Christ mati likola lobi kina kotinda oyo mususu na utinde la bino mobiki si mususu nde ye wana toyebi ke fumu kimbangu siko boni boni so zosambela fumu kimbangu ko sambela Jésus Christ matondo mingi ce que tobeta masolo ya ba Jésus wana ngai pa nanga na mona kango lokwa passe temps pour les amis kana mutu lokwa ngai na onde to komaka ya ngopo na kokosa muninga na ngai mutu donc eza mayele na bango ya kindoki batambolo kana ngoya ba mindele donc ba sara juste pour ba dominer kaka l'oposo moindo donc to sepela vraiment la masolo na bango na te pour eza on a yengeté donc na kubanda ko finga yebo epo biso bana mfumu kimbangu to finga raté na ko kola kilepe mabé donc mabé ko tika la rozongi la ngaté po nga za mona mfumu kimbangu vraiment donc ki nkulu c'est la ta nzoto et la ta vraiment la nzoto to futu kaka déjà depuis to zongi se bino matondo mutazo matondo to zongi li mbuta bompuku na motuna na tuna ki mbuta chibamba to lobibwe ko sambela Jésus Christ eza mabété selon les chrétiens ndenge selon ba kokope baloba parce que balobi que non Jésus Christ en wakenda ka lobi ke na otinde la bino mobiki si fumu kimbangu so boni komi ko sambela sou Jésus Christ foka ka fumu kimbangu matondo mingi mbuta mzoe yenge ezana yo ngape yengezana nga mais eloko lobi an ezali bien moko lobi eloko mwa malamu nga na ibisalo na yambola yo mutuna na olobi bango bazali 4 ba descendants de baza 4 bazali Mahomet azali Bouddha azali Jésus azali pe kimbangu azali pourquoi Jésus atinda lisusu mutinda minaye atinda kimbangu parce que yek akei mission naye o ayela ki ya kibomoto isila ki deja akei ndesuka lubai kina kutinde la bino mubiki simususu matondo toyebi ke fumu kimbangu yewa matondo mingi ezana yenge tien bango baza poso mususu biso petoza poso mususu donc jamais tokoki kozala na prophète moko do bango bazali poso ya mundele biso zali poso moindo do tokoyokana kate pona toza poso moko te me tozaka na nzambe moko nzambe wande akeli ba descendant na biso kimbangu azali mama azali Bouddha azali Jésus pe azali baza ba prophète baza c'est que biso biso bayindo tan na biso prophète na biso ayaki en retard matondo mingi prophète na biso ayaki na retard te prophète na biso ayaki liboso ya ba prophète na bango matondo mingi matondo mingi kimbangu ayaki deja masolo depuis kala utan kala deja kimbangu ayaki liboso na bango surtout pona Jésus akufi kutu na bomwana mwana muke po kimbangu akufi na age na yona te pona age wana de kutala kaka mutu abota mini na kati ya nini ya ba memet ndek balakisa film na ngwa ya ba meme do ifale mutema pe ezala pekani nesika meme donc bon pourquoi ezapasi donc poso na bangwana ezalukuta totala ka kimbangu nde solution sa kimbangu yenge zate matondo voilà bon comprendre eza tolo bela vinde parce que to yambi ba mbuta o bazala kinkulu na sekili susu mbuta chibamba tozongi na maloba ya mbuta bompuku alobi Yesu abotamaki place ba meme motema neza lokola meme me na nyoso o Jésus asala ke puis batutili loba zo sambila ekaka me pona nini kundimati matondo mingi soki baba ndeko sambela pina mutu yo tanga kombona ponga vraiment na linga kotanga kombona ete pona mwana zaka na yenge tse soki baba ndaka osambela vraiment kombona na ndenge ya solo nde biso ba kongole to zana yenge na zo la kisarabino med fona be miso to sarana bi na vini moko to za ko mwana 5 églises avenue moko je dis bien je répète
avenir mort dans la 5 églises au babin là comme il y a Jésus Christ wana bolo bana mais ti le baba ba congolais bazan yengete gouvernement bazobunda yengezate ba politiciens bazobunda yengezate et y contribue sur ba petit peuple to le raka ka yengezate mais bango ba kolo Jésus na bango na ba yala raka ka seko yala chaque jour bango ba yala pourquoi pas biso pe to ko yala ka lokola bango matuno mingi wane za mutuna to ko tuna mingi mutuna te pe mituna za bino ba réponse za biso bino to lobinde koloba pourquoi pas biso pe to ko yala ka lokola bango bazo yala pour église na bango ya Jésus wana et to ndie pa na biso e bele ko leke pa na bango mais bango bazo yala ko leka biso ba tuto sambilaka nzambe na bango ya na Jésus non soki et tondi eza ba konzi ba tuzo tambusa biso nde balingi bongo parce que na bamboka ya bapaya ndenge to yokaka na ba mikili ya poto ba église za ramusika et cause à la te place batu ba vandi pona ko déranger vraiment morale ya batu muke to komi ko kinaka na suka to bibite to lobela album o bozo sala wana est-ce que vraiment vous assure que pifo ezali ki nkulu ezana kastango yo bima vraiment senti ke kozungi sabatu vraiment na yenge ezana ndenge ya kosakana te donc na Congo congolais na ebiki bokozwa et tout et pour tout pour ne sonyandi la rasta Congo soda ya kimbangu fanfa bota o bito to benga mikolo diatezo nsabi donc mfumu yepi na mfumu alobi nyoso donc englober presque nyonso na kati ya Congo congolais d'ici là pour rejoindre to savourer on a bino ensemble to tala soki ya solo maloba balobi wana ezana yenge ou ezana yengete donc to dozela misala ezana poto d'ici là to zana ngo ana ki pour contribuer na kati album wana matondo mingi biso za ki sasa misala mo konzinde mtazana ngo kuna na mikili ya poto biso soki to contribuer peut-être to contribuer na ba clip pour bango ba yembi kuna biso to kosala mabina awa mabina wana ba rejoindre biso ba prise et puis to sangisa yango pour que bon mona ki misala to sala ngo tous les deux côtés to sala ngo na Congo et puis na mikili ya poto donc o ya kolobela bino vraiment biso bana mfumu ki mbangu to zana yenge ya dega yenge o biso to zana ngo na ebite fe mundela o kokaka biso po biso bana mfumu ki mbangu to simino makila ya batute bango ba mindele wana bato ba Jésus wana ba bomaka batu na minduki na bango ba sali o zala innocent ou o zala coupable donc il sera braqué au armenaye ko bomayo mais biso mfumu ki mbangu peut-être po yiba po na salon mabe peut-être o yibingo ki se motema na pasi na kina luki ba nkulu o yanga na bino ndeko wana ki se motema na pasi na tunye biloko na ngabo yiko ndima yango et puis na zana po sana mona biloko na ba nkulu ya biso mona ba kosala ba cérémonie na bango d'une manière positive o monike e ko kende tout droit au but na mutu ya zwa ki biloko nanga doneti ba mbasu ndenge za la rapo mbasu peza ba bwa ki yango pe ba inosa pe ba nyatera yango ba maladi ya PC ba maladi belebele matondo mingi ba maladi loko ba mbasu wana sozo moni zo ba imbo ka zo ba indo mingi za rapo ba zangi ki nkulu neti nga mutu mfumu chi bamba ne na za mbuta chi bamba yo ubo ka mbasu wana na nzela ni ko rekipere nga te pona za mta ba nzela ba gauche droite te nga na tambola ka tout droit bit do na zo mona ka mfumu ki mbangu na ibiki na sima mfumu ki mbangu na ko mona nga ka nzambe mokeli wana o akela ka mokeli oyo pour bamba zilisa biso tozi la toro ke na paradis oh biso tozo vivre déjà paradis ah na mokili asi par rapport ya misala par rapport ya comportement na sonne tozo vivre ponga na linga yo ndeko na nga zoe ozala bien ponga pe na zala bien biso tozo na posa ya ben intérêt général mais bamba zara ba travaillera toujours pour na ben intérêt personnel c'est ça boka bonia biso na bango do biso bana mfumu kimbangu yenge za e pa na biso na niveau mokobwe il suffit ka gouvernement to ba yi politique ba chami supina e pa na biso na makam tozo le bamba ba comprendre na ki non kliwana eza na mumkie poto to fungula ngo eza ka baya balanda makambi to lobe surtout makambi ne songa ndila zoluba to benga ke fanfa botao rasta nkongo diatezo nsabi mfumu donc lobi to lobi kuna soki ba kochaka tembe to kozaka na mukonzi ana kichasa ba komona ba massive bizo benga ngo massive ba komona ba massive o ba zala ma ba tembe ba to ndimate ke makambi to zoluba yango ndebo solo bizo to lobi to za déterminé o tozo lo beza bosolo soki bolandi biso te bino ba indo boye bake boza na libunga et puis libunga ne komema bino boye ti suka ya mokili mokili kozaka na suka te mais ti suka ya liwana bino bo komona ke non e bala nkongwe kozoka bino bo tika la kozaka na yengete o biso bana mfumu ki mbangu tozana tala ke tala siko boye ba imbo ka ba lelaka ba imbo ka bazole la ba pasi ba sote mouton o so comprend mais biso bana mfumu ki mbangu swenga na bina za posa na yo sala misala na mfumu ki mbangu nga za obstacle ata mo na nzela te na swenga na bina zo ya na koti na mutuka na ko ya d'une manière positive donc le rôle nzela za la ka depuis kala me rôle ka la simanga dans la leki oh bambouteage kuna dega menga nakuta bambouteage des surtout c'est les amis koloyo
Nazo ya kusala misala ya mfumu kimbangu. Kuruba fungoli deja nzela. Fungola ka deja nzela ba ebi keno mutachiba mbazo ke kusala misala po ayalisa ba indo donki. Nzele za kaya kufungwa ma. Donki soki bango bango pe balingi sotu muto wana o bango bazo lelaka mikolonyo so wana eza kaya kufungwa ma. Bazo ngila ka mfumu kimbangu. Ba ba sana biteni ya mikilimo bimba. Soki balingi makamu na bangu e fungwa makaka. Bala nane songi ya nzela. Fafa bote wa kasta mkongu. Tozongi seki pe mato tondwe pa ya mbuta edi bote wa makaka. Kengo il y a grand frère na biso to sepela na emingi baza na mokondi fanfa bota okuna na mikili ya poto baza pe na rigongo bila souvenirnga na ndeko na biso jo kiwa tozolo bela bino tozozongela tolobi tozongela ona sisa na mbuta mpuku comme ça tozonga mbuta tohibite eloko nini toki kozela na mabongso bozo bongsela baindo tonal my album na bino bozo sala na to zelani bon matondo mingi mutazowe boza kozela album na biso na ya mouvement Afrika Congo boza kozela ngone nge so tutala bana fumu kimbangu barakatakate bokozwa pourquoi bokozwa mai de bomona deja ba image wana biso pe to embela ka mingi to boka ka na biso ba tuté po to za biso ba mibete to za biso pe ba merate de mera neza za wera de mibe za jibe de biso to benga bango po bango na po ta posa nini kumbwa bo ba mera wana ba mibe wana po na bango ba kuma deja donc ba mera ba lingi ba delixi de makambu ya donc ya buzo ba mingi hein donc balingi ba na mikia ba mineji pi donc bango batambola ba na bango moko ba bota ba na batu bokola bana bango ba kenda bamboka ba pote bana batona ba kenda kate ba koma konyokola bana pona passe za na mboka ne banyokola ba bango to benga ba mibe na ba mera mais biso bokozo na ba matondo mingi mbuta zoyo kuto bakisi ba mofi matondo mingi za pe na yenge mais musique na biso za na yenge surtout bokozoa album ya leader na ngai Fanfa Bota ou le sport de Rotterdam place ya Zali matondo mingi yenge vraiment ezala na ye papa na Endi na Jabi na matondo mingi pe na pesu su matondo mingi na Mbuta Edi Botao Makengo matondo mingi place ya Zali na pesu su Bobo Mukoko matondo mingi siko za limbuta bobo mais matondo mingi mbuta bobo il fallait olongola kombo wana ya bobo yo place ya bobo faut tiande makengo hein matondo mingi place ozali donc makengo wana nde il faut et mukoko pardon bolimbisanga mukoko place ya bobo wana tia mukoko ko salanga bien donc biso bino surtout il faut na ndenge ya kombo ya mindele wana to lingi yango sute biso tout soki to moni fumukimbangu avant ça là il faut tiaka kombo ya mboka liboso wana to mona fumukimbangu yenge na yenso tout matondo matondo mingi pona kosukisa na ngai ba imboka na lobby naza ko benga nan ba musicien naza na posa ba musicien donc naza chef d'orchestre donc naza na posa ba musicien pe naza maître chorégraphie ou na binisaka donc chef ya ballet hein donc kimboka donc naza bisa kimboka mouvement Afrika Congo ya Fanfa Botao donc naza besoin ba musicien ba danseur ba danseuse ba ya ibele donc na kilongo toko bina na bango na lisanganyo sutu na yenge sutu na kumbu ya mfumu kimbango matondo mbuta chibamba pona kusukisa nayo matondo mingi mbuta zowe pona kusukisa nanga na ebiki toko sukisa te po emission esime pona mukolo ya lelo tozongisi matondo mingi na ba mama Afrika o baza na Paris bango ba bi bango irataka te tozongisi matondo pa ya Josiane Mondele pati Barbie Blandini Osako Lina Machuda Chocopique Anel Kabalondore Yolande Mulelo tozongisi matondo pa ya mbuta Edi Botao, Makengo, Tozonki Matondo et Paya Bobo Mukoko, Pati Mubenga, Tobosanite Rigongobila, Souvenyanga, José Mbozi, Riki Diatezwa, Tobosanite Mutanabiso Etienne Teka, Papi Kaba, Tobosanite Mbuta Malko Masuka, Monaco Sokele, Angel Siki, Tobosanite Nji Jabi Oya Fanfa Botao, Yamo Kondinabiso, Fanfa Botao, Soldat Kimbangu, Tobosanite Rigen Mpadi Lulendo, Joluboma, Germain Kitoko, Germain Akwala, natif Nkongo, Chantal Kabwiku, Guy Wanzambi, Yende Mtalambe Larabiso Biloko, ingénieur, ba travaille à Rana, Mokonzi Nabiso Fanfa Botao na Poto, Guy Wanzambi, Totong Selibino Matondo Place Bozali, Bolambe Labiso Biloko Kitoko, pour que ba Congolais, ba sepela na Misala, ba sepela na Biloko Bolambi, Bali yango vraiment na Yenge, nyo surtout, Totong si Matondo, na ba imboka nyo so, ou baza mokili mobimba, et to bandino na ba combattant.
bino ba combattant tozong se bino matondo mingi ba résistant ba avutuka nyoso o bazana na poto tobi fanfa botao azawana azapo na bino donc o ya zoloba yango positif makambu e bandaki na bino na poto aina ona kichasa e fil lati nzoto génération nyoso tout baza déjà ya rotelema baza déjà ya rovutuka ezo senga kaka bino ba ebozana eteni ya mikili ya poto wana bo vutuka lokola biso ba etozana kichasa to vutuka ki bo romona o nyoso tout bozo bunda na wana na politique ke comme ba combattant bo romone ozala ka isusu ke bo romona ki nyoso ko tambola na yenge na sima ya mfumu kimbangu po mfumu kimbangu ka ande sauveur ya ba congolais sauveur ya Afrika mobimba oyo tozongisi matonde pa ya mbuta zoe tobosani pete mbuta la biso Rigan 600 yene mtazana sima kamera wana tulinga kabango mingi po bango bayibiki nkulu makasi emission na bango pe bazosala na yenge tozongisi libango matondo tobosani te kozongisa matondo pa ya ya mama Afrika na biso mingi bango baza mingi na Amerika Renard Fatou place aux ali tozong selio matondo biso zo sala misala bino bokina mikili ya poto na buli ya kozaga na mindele biso tozaga isusa mindele te to chanzaka deja le côté tozonga kana biso baindo tozong selio matondo place bozali boluka nzela ya mfumu kimbangu poke makamu oyo ya Congo eyala ba kubota malobi bazwa bonsomi tozong si matondo mbuto bakozwa bino na nzela singa ndenge ni matondo mingi ba nzela singa na biso ezali plus 243 90 17 77 060 tozongeli tolobi plus 243 90 17 77 060 matondo mingi oyo baza ba imboka o baza na posa na biso tozan vraiment na posa ya ba danseur ba danseuse ba chanteur o ba imba rabia ba chanteuse adresse na biso zaka moko na banali ya juste na Kasavubu si avenue force so komi na force avenue balali ya numéro 5 ba imboka o bazolanda biso balanda biso na bokebi misala o tozosa eza misala ya lobby pour que baïndo bazwa bonsomi bazwa limemia bazwa ouverture au biso tolobara na lokoto ya falancé donc ceux qui baïndo bozongile na bino ka kinkulu te bozolani fumu kimbangu te boy ba ke toza toujours dans les pétres to retourner kaka na dibulu o mobutu atika kabiso na ngopo mobutu azaka les concernés ya makambu oyo bana ya Congo ezwa kaye atika la kape kotika nzela te to yokozwa mbuta kabila les pères a kota kape ka na même libulu wana ya bamindele wana bana ya Congo pe zwa kiye atika ibiso na même libulu tozi mbuta kabila ye tozana eno na bomoye balankongwe komi na noté toyebi ke balankongwe za pona biso nyoso tout atiki biso peka na même libulu wana ya bamindele wana donc tozai sous dans mbuta tiseke di tozana ka na même libulu wana ya ngombi biso tolobi libulu wana biso tozo bimisa bayi politique na kati ya libulu wana ko bimana kati ya libulu wana ezaka ko reconnaître fumu kimbangu ko zongi la bokoko na biso donc biso soko atozongi li bokoko na biso toyebi kokoma na kikongole que non ndenge ba koko na biso ba komaka wana eza important biso ba imboka to ye ba kokomango eza manière moko ya bien pour na communication ya biso ba indo surtout bango ba koko momoni ba chinois ba zara sala pareil na ye boye romona griffe na ezaka na ki chinois pourquoi pas nous OK biso na évolution ma solo ndenge bandako kindi ba chinois ba koko le ka biso lelo na yengete ezaka po biso moto se perdaki to ye ba ki makamu to zo sala te yango moni lelo to tika lu mais lokola biso bana ya mfumu kimbangu mfumu kimbangu alibaki ako mikabola na bandenge bele asa mikabomaki mbuta chiba mandenge bozo sola ne boye mbuta zoe asa koma na ya mfumu kimbangu donc azobeta masoloka ya mfumu kimbangu donc ba oyo bakolanda pe mbuta chibamba na ndenge ya solo d'une manière positive oyo tolobaka boye baki mboka oyo ekozwa esu tembele te nde bozo zela mbuta Tshisekedi asala 5 ya manda na ye po abongisa mboka nga na kolika ete ako kokisambula mibalete bo mona ke bonsomi ko kuzonga na banda kunyoso tu esengo pe yenge kuzonga na banda kunyoso tu mokili mo mbato sepela na mbuta Tshisekedi to zo sepela na epi na siko kaka te po ayebi na kaka fumu kimbangu te yeso ka ayebi fumu kimbangu niti ngambu ta chibamba na kobetela kai maboko me na ntango o to zalio na za ntango kobetela kai maboko te po ba ayebi fumu kimbangu te batika beglizo ba ngamba zo sambela wana ya filiale de Fiana eza beglizo ezo kosa o ezo mema ba peuple congolais na mbobungi bazongela kinkulu bazongela bokoko bala na mfumu kimbangu mbuta Tshisekedi nde tozolo bela mingi makambo oyo po yenda za somme yenda za numéro 1 ya Congo donc avant la charge e belé oyo ko kokumba alanda biso na bokebi tobi bolanda biso na bokebi soki bolingi botambusa mboka oyo etambola malamu bolanda makambo biso tozolo bana mino kinkoko c'est très important
mfumu kimbangu mbuta mpadi mbuta machwa mama kimpamvita baza important na bomo ina biso bo kanza ba koko nyoso tu ba nkulu nyoso tu o bakenda bo tchaka ba ngobo maître ba ngwa valeur bo mona bino pe bo koma na valeur tozong se bino matondo mbuta. Merci Nabino Nyoso Bozalaki ebele penché pona kolanda émission Oyoya Eko di Parkunga yi Zoé Matoko na présentera pona bino na bokasté ya tolobela vie toujours bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner bo kota katango nyoso bo kota bo kota bo kota et puis bo partager ba vidéo surtout bo partager ango bo pèse information kende surtout message oyo et kende vraiment et kende kota kota na na mitema ya bayindo parce que congolais nyoso conscience na zunga ebake nga nazali congolais nazali moto moyindo na ekonyo komate. Merci na Washington 4 fois prêtre bilambe loba depuis Munich sayo ma wa plein dinge tolobaka toujours voyez mon président Papi Gen tolobela vie Rigen R6 Rigen R6 cameraman o aleki bangonyo sona bonzambe ba séjour na yo ki tok awa na Kinshasa mon président Bombate Kanza leader depuis Kampala merci bo consulter tolobela vie Zoé Matoko, Zakarlaï, Washington. Moi, je suis en Zoé, tout le monde vie. Je suis en salaire. Je suis en salaire. Je Kalati. Merci. www.tolobelavie.com. TOLOBELAVIE.com